tolobi boye ozala conseiller ozala sama lukondo ozala baati lukondo boza batravailleur boza na droit kokota na bureau 7h10 vrai ou faux sikoyo yo kota 9h ngai naye na bakombata na bakamera oza te zoye bomaye okosonga na nda mpinga azosalela moko te oliokanga kabila oyo aza criminel au sommet de l'état kabila azoboma bato na lubumbashi azotya insécurité na bakongo na songololo me mampingi oza kaka mampingi tala motu monene lokola kabasa bato balobi bayebisaka ngake kofingaka te ngai nafingi mampingi nayebi ye te aki tomoni ke ministre boye asali mabe tozwi bakamera tozwi babis toketi na biro na ye tobimisi ye na biro ye ti akozonga nda wana sika taketi akomi kokimisa bango mpo babima ta eza lisusu te tozokanga nanu zowe tozokanga zowe mpona nini zowe aboma roulage awa vrai ou faux na sosimat bafilme ezali il faut batia zowe na pri klise ya nzambe o basango na nga bakufi bamesela be sakrifie para mbongo bamesela be na lubumbashi bamanser violé il fallait balanda exemple ya anuariti na kapeta oyo akangaki makolo alobi bakomeka kari ne peut pas qu'on fait la Sainte Catherine babelge wana si baza bakatolike babelge si baza banani bakatolike babendi likolo moko 25 personnes bafongola wapi babendi koto 25 bafongola wapi alobi na kokufa mpona virginité mais soki ezalaki ba jeune fille azina kamundele malembe te et puis, à très loin, Bino Congolais, à 3 jours, il y a férié. Est-ce que vous avez une émission férié? Les nationales, c'est différent. Il faut voir les Bino Kowana. Excusez-moi. Dans la place, numéro mwete oyo koya nango tolobi boye bandeko na ngai boyoka biso bien tosoutenir Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mokwantombolo mowa mai wakaninda azosala mpo na biso ndeko aza président union africaine il faut reconnaître ndeko na ye areconnaître mpo na nini ndeko akufi mpo na biso muntu abomi ye bapoisonne ye poison uti na RDC mpo na nini po alivre biloko nyonso ya Kabila alivre biloko tu alobi Mokwantombolo na mbongo na nini il faut ezonga na Kongo kaka baconseille na ye ale mutu moko azalaka awa zuwa babwaki mutu wana tokotanga komona ye te obenga nga otuna ngai ngai nayebi mutu yango kotuna nga te nayebi mutu yango te ye azwi kaka njikila abwaki notre président Magufuli akufi que son âme repose en paix super paix et puis il faut te reconnaître parce que le premier habitant est apparu en Afrique, dans les vallées d'Ordowai, en Tanzanie, là où on avait trouvé les 4 têtes de singes qui témoignaient l'existence de l'homme. Il y avait l'Australopithèque, le Pithecanthrope, le Néandertalien et l'Homo sapiens, qui signifie l'homme sage. L'homme est sage. Nous sommes les hommes sages. L'homme est un investigateur. Oui. L'homme est un rechercheur. L'homme est au-dessus de la mêlée. Pas ces alliés où il faut qu'on s'y passe par. Et Yokani. L'homme congolais a commis
commis négligé. Il faut tomber sa dose. L'homme est devenu chien méchant. L'homme est devenu Wagous. L'homme est devenu Lukuniste. Lukunya. Qu'est-ce qu'il faut pour combattre un Lukuniste? Il faut qu'il y ait la bolingocratie, l'amour du pro. Linga muninga ndao milingi. Yo so babotoli yo chemise wana ko sepela. Soki omoni muninga nano alete koseka yete. Soko zela biloko mibale pesa moko. Jésus-Christ de Nazareth a tiré les biseaux 10 commandements de Dieu. Va réduire en gros, na aimer-nous les uns les autres. Amen. Pour l'amour de Dieu. Si vous avez rio, aux autres poisons, au télé moutou. Et c'est normal. Moutou, au coup de la moutou na mukili, à part Zambi. Même moutou à l'iboma, moutou à l'homme est sacré. Moutou à sacré, à tes qui s'engagent ça. Sacré. Mais le lait tomoni bambororo bayeli biso système à poison. Est-ce que depuis to sali na 32 ans na Mobutu bosi boyoki mbato bakufi na poison? Merci beaucoup Mobutu c'est kukumondo zabanga. Ya zalaki ka kukanga batu atiki yo. Akangi Tshisekedi bazo sala neti baje. Akangi après 2 mois atiki ye. Bato alobi basala ka ba. Mais zaki baje te. Ayebi que l'homme est sacré. Mais awe komi kaka nchikila ozui muamba ozui ngando osandisi na muamba opesi batu balie bakomi na pulu sikoyo okomi ko bakende na hôpital. On doit arrêter maman Olive. Oui. Oui. Olive on doit l'arrêter. Asali ma peine à Congo. Moi si moko ma ndoki ya moi si oya ko poursuivre nga ko poursuivre ba combattant nyonso tokokende tina ndaku na merci ba combattant baza déterminé bayoka ke ba poursuivre Gilles même nani parquet à Gombe ko kwe et puis la okende makolo erto ko koma ka boy ba jiji bango nyiso mba est-ce que lui on va viva! Nesse pela que na bajiji makasi na ba avocat, na ba procureur, bazo sala musala kito. Yango photo sengela bango pa mukwantombolo. Bango mukwantombolo mo mayo kanini. Pesa bango ba TXL. Procureur nyonso zo TXL. Et puis azwa ba shika ta télécommandé na Océan Atlantique ba zela ba kashine. Pona sécuriser na bango. Pona nini? Bazeli mampingi te mampingi tala mutu. Mampingi lo. Toujours des rapports. Depuis ton mandat rapport de mampingi, rapport de mampingi. Lelo Obama accueilli a tiré rapport de mampingi. Nani? Trump accueilli a tiré rapport de mampingi. Mampingi tala mutu munene. Sarkozy accueilli a tiré rapport de mampingi. Biso ya jamais accueilli a tiré rapport de mampingi. Tela mamping na ko finga mama na pour hier mamping azo tela ko mo côté on kanga Kabila o azo criminel au sommet de l'état Kabila zo po mabatu na Lubumbashi azo cha sécurité na ba Congo na Songololo même mamping ozaka mamping tela mutu munene lokola kapasa bato lobi ba yebisa ngake ko finga kate ngana fingi mamping na hebiete Pentela maboko. Biso to fingi rapport de mambi. Babomi batu, tala mutu munene lokola kabasi. Babomi batu, rapport de mamping. Basilizi batu na Lubumbashi, rapport de mamping. Nani John Numbi akimia zaki na Zamba, rapport de mamping. Bozo sala nini? Kalevu ye wana kakeko bata na Senko. Boyebi yango bien, botali na satellite, rapport de mamping. Rapport de mamping tala mutu munene. Mutu kabasa. Ba tu peux faire ma katali la gosse. Kwa vile mikolo bazoli nganga fo. Kwa hiyo papa, ko take kaka biso mo côté. Take na ba conseiller. Omoni na take
oui, les gens vont me conseiller. Bon, debout. Merci beaucoup à mes conseillers. Sont devenus des travailleurs sur le terrain au service du peuple. Mais, awa tolobi boy. Ozala conseiller. Ozala Sama Lukonde. Ozala Bahati Lukonde. Vous avez travaillé. Vous avez trouvé vos comptes dans le bureau 7h6. Vrai ou faux? Vrai. Si vous avez un compte en vert, vous avez un combattant, vous avez une caméra, vous avez un maillot. Vous avez un nanda. Est-ce que vous avez monté? Nazo yebi sabino, j'ai même ma main coupée. Donc côté que le gouvernement a tout ceux qui t'ont moniqué, ministre Boye a sali ma paix. T'as vu ma caméra, t'as vu ma bis, t'as quitté le bureau na ye. T'as vu monsieur na bureau. Ti a kozonganda. Il faut bandi ma biso. Souci na biso, au moins les soucis na biso peuple d'abord. Balobi notre boussole d'action, c'est le peuple d'abord. Makambo nyonso tokosala, il faut totala kaka peuple d'abord. Peuple d'abord elobi nzala. Peuple d'abord zanza. Souci na ngai ezali mwana Congolais 3 fois par jour soka sumbina bilamba telinga nani. Souci na ngai to conjuguer le verbe farater au temps présent. Voyez bien que va causer partir petit aux aliboma. Le verbe farater au temps présent. Je farate, tu farates, il farate, elle farate, nous faratons, vous faratez, il farate. Bête ma boko. Neloko peuple congolais zozela liboso zelaki bato FCC nde bazofrate je parade bato mobimba bayebi kokonjuge na si tante kaka je parade alors biso tokofarate te okoyoka moto nazosepela bana na Chine bachina bakomi verbe farate autant présent mwana moko mama je vais farate merci nalobi mabe te photo farate soki yo farataka te etali yo mais mutu nyonso normal do farate mutopozolie okofarate ndenge nini awa bana poto bazoseka merci beaucoup hémorroïde interne soko ozofarate te ekomi bacongolais alie bula boye onga naliaka mingi te nzoka abombi bulu mosusu bana bale na tongo abo bakende classe surtout biso mibale omoni nde tozokonta te ebele ma ebele basi ya Congo bango bazoya minene mpona nini akolia 3 boules erio yeboye nana na dame te bacheri bazodame bamelinga basupu kala idepesi viva kala na Congo ezalaki par exemple président na ngai nani Eric okomona ke ngai naza mokongo naliaka fufu ya pete ya nani mikolo azopeta yango ya masamba biso nyonso na bakongo na bangala na baswahili ekomika bukula bwanse il faut basangisa na masango po ntonda shima yango boyoki toproduire 6 tonnes ya masango 6 tonnes wana ekozwa 2 ans 3 ans 6 000 tonnes tozosenga na moko wa ntombolo tiele biso yango 7 000 mutu nyonso azo 7 000 wana koya boy eyekapela nga 2 000 francs nakangisa to bapesi yo yaya na kopeli bapesi yo 2 000 ekoki 7 000 oke uzoseka se yaya okonjige pe verbe fa simple yaya omoni eza bato mosusu mosala bango kaka prezo opesi 1000 prezo na suka na 16 heures bakokisi 5 000 soki saka semulu eza 7 000 sinaye boye yaya sunganga na 1500 nakozongisela yo nakozongisa te bapesi yaya natikaki petit malade pesanga 2 000 ale okalikile 7 000 mbangu na saka se moko antomo mpasaka wana azoyoka ngai tolobi boye accident moko esalami na lwila remorque bato bakufi ebele que son âme repose lelo na tongo na lwila na yango
Nzambe asala parce que toyebi ke bato misala mabe bakomi bazangi moyen kosala bamoni ke sila kangi bango kati bakangi boy alors bakomi ko profiter même la ba accident bakomi ko buka na banzela ya changu wana eza ba démon pour to continuer kana kosala ka musala to continuer kana kosala musala mais nazo yebisa bino to che 138 millions de dollars na projet tiré projet tiré ezokende partout ngai mutu na bino oyo kaka kobaganga lelo nakomi na projet tiré nazokita na mbujimai lobi bakomonanga te nayebisi bino nazobanda na bakwajanga nabongisi nzela yaya lelo lobi eteli yo te lube wete oyo boya programme nanga eteli yo ate na kokende ti samedi eteli yoyo ka nazosala mobiliza nazokita na bandi na bakwajanga ale na niki nzela na silisi nake na sims nalongo sims nake na nouvelle ville nalongo nake na kihumba nake na akala na wankata na silisi ale nake na katoka 1 katoka 2 katoka 3 na ndeji nazongi nake na sankuru na kabinda projet awa pe na Kishasa tokoya awa kokombola na kokombola okomboli 1 mètre ozana 10 000 francs etelinga te na kotondisa mbongo kotoyi na tondisi kotoyi peto okomboli wapi awa na awa 10 000 eza mbongo na ngai eza mbongo le peuple d'abord le boussole de notre action c'est le peuple d'abord panza biloko tokende na yango tolobi boye tosengi na lwilu wana na péage batiela biso bakamion incendie tomonaki bakamion incendie eyaki na aéroport batia nani soki mituka ezopela moto ale bayembala moko na bapéage mbongo eza ebele tosengi na mokwantombolo contrôle na bapéage mbongo ekotaka ebele mais ezokota ezokende wa corruption toyoki na Kimbanseke na bli bakwanga na Salongo insécurité totale na wenza bakwanga tozosenga na Papa Kasongo oyokaka ngai mikolo ozosala mosala kitoko soki ozosala mosala kitoko nakokumisa yo mais mikolo ozokanga bien lelo otie baroulage na prison makala merci papa ata bazongi tokotrake bango idepesi viva bakongole bazali nakozwa numero wana place nakomaki soki na moni yango tosengi boye Papa Kasongo ekipe moko bazobenga bauja tozosenga na mukwantomolo ekipe wana eku tolingi komona baujana te banambata ujana wana eza ekipe basalaki ta ya élection mpona kotrake bakombatant mpona bomababa bakomba maintenant lokola baza tala matricule te tuna ujana nyonso azala matricule yango tozosenga na mukwantombolo en tant que chef suprême annulé bataillon wana tracasserie na poids lourd Kasongo le ganzela poids lourd zala intérêt civil papa toyebi ke oza congolais bana na pe bazana Kishasa bazo tourmenter bato sala musala le peuple d'abord tala ndeko na tango fort na nani na Lubumbashi kuna na Lualaba frappe ya kosakana te ozo poudrier kimi ekoti pour le tango fort na Christian Kiwe kimia bakashi batelekomande na kashi bazati na toilette bakangi ba somalien omoni zowe alobi o nazobenga na ba indien na banani zoka nani apesaki ordre obenga na bango tu n'es pas président de la République ordre uti wa zoka akoteki ba somalien akoti ba indien po basala crime siko bayoki
soki Amerika kiti wana shika taketi akomi kokimisa bango po babima ta eza lisusu te tozokanga nanu zowe tozokanga zowe mpona nini zowe aboma roulage awo vrai ou faux na sosimati bafilme ezali il faut batia zowe na prix Kabila tosengi na mamping kanga Kabila c'est le 4 crimes contre l'humanité, crime de guerre, crime contre l'humanité, crime à génocide, crime économique, à chaque crime 25 ans, à 100 ans. Mais pourquoi besoin de la yé les lots Ambongo Ambongo azwi mbongo alingi mbongo mingi azwi mbongo tokotanga lisusu ba institution catholique te mais tozotanga ba individu ambongo muyibi tozosenga na bilenge ya mwinda tozosenga na ba mama Marie Légion tozosenga na ba Kizito tozala main dans la main parce que l'église catholique est fondée par l'UDPS muto fondaki UDPS eza cardinal Malou ba fondé UDPS na ndako Malou siko lelo bozo profaner mémoire ya Malou pona nini UDPS ba créer yango na ndako Malou si na 1982 sikoyo lelo pona nini bozo bebisa mémoire ya Malula bozo cracher na mémoire na pona nini ambongo azwi mbongo epa ya Kabila kendaki Dubai atie mbongo na compte ya Senko botana na compte mbongo ebele po ba sikoyo bazo justifie nde mbongo me bayebi ke élection kozala te yaya tala bakombatela basomi mapangu te yo okende kozo pouvoir oyo tobundeli pendant 37 ans oyo losimu kende akufeli okapangala akufeli oyo boprofane église ya Nzambe oyo basango na nga bakufi bamesela be sacrifié par ambongo bamesela be na Lubumbashi bamanser violé il fallait balanda exemple ya Anorit Negapeta oyo akangaki makolo alobi bakomeka carrière on ne peut pas coiffer la Sainte Catherine Babelge wana si baza catholique Babelge baza banani catholique babendi likolo moko 25 personnes bafongola wapi babendi koto 25 bafongola wapi alobi na kokufa mpona virginité mais soki ezalaki ba jeune fille azina kamundele malembe te oyebi ke bana kili baza na expérience yo komona lokola mwana ya kabambari mwana moke mais akobetela kaka bo osilisi makambo na nyo epui azolela kamundele okobunde tumoni allez Dieu merci bajip moko baketi moko ezotourmente bato na songololo merci beaucoup toyoki toza na mopaya awa kimi ezala eya soko oyo na mutu nous sommes devant le caméra papa puis toconsultaka bato ye alobi ke naza péché qu'est-ce qui prouve que naza peut-être aye po aboma yo lumbe on doit identifier les gens ngai lobi na butu batinde ngai jeune fille lumbe nazoyebisa bino ngai nazolezwanga nsima nazotémoigner na 18 heures fille moko abengi ngai président naza na komi na bandalungu nalobi j'arrive 18 heures nakomi wana azoya kaka te tokomi 18h30 19h nde abimi nde nakendaka mpo namona a distance nakei ale abengi nalobi zala na deuxième porte ya commune telema na katikati na mona yo
atelemi na katikati tala sheri kitoko tala mupende tala mususu tala kiloti siko aye mpona coiffe Sainte Catherine lumelube aye président nasana makambo moko nayebisa yo oyo kopopula lobi nalobi makambo nini lukaka place soki osilisi kopopula kaka lelo ngai nazo devoir yo naloba ozo devoir nga combien Zamba azomona na kosaka te nalobaka vérité 100, 200, 300, 400, 500 Banzande ketoleka yaya nzamba azomona ngai naboyi kosimba mbongo mpo nayebi ke naza na voyage pete batindi ye basi balandi ngai na audio ozo comprendre nalobi yaya nasepeli na mbongo na yo me yebisa nga makambo nakende kopupula so mbomba mbongo wana à la prochaine akamwe nasombeli Beaufort moko abeti deuxième oyebi ke tovandi boye tala mopende jo tala sikoyo ngai moko fo intérieur zoyebisanga nakoafe ke Sainte Catherine mpe nakoafe mwete c'est-à-dire ngai moko fo intérieur omoni mutu avandi ya avanda yo to avanda yo boy va betango boy ton siko éclairage nazotala ngo nzambe na ngai nakoafe mpe nakoafe te nazwa kaka mbongo na yo nakende kofuta mpe nasala nini mais esprit amukishe ye nasombi te Beaufort nabi mama tomona na lobi na 15 heures tosolola bien parce que ngai nasolola butu eseko naboyi mbongo soki ezalaki moto mosusu tya wana mais namoni ke mbongo wana basi bapakolaki yango bipakole pakole ere aza na mbongo nakokonte ozomona ye moko maboko ezoleka omoni mutu soki asali makambo komona misu na ezopeta azotala bao baza na gauche na biso o bavandi kotoyo il faut avoir le nord solo nalobi mama tu me cherches à 15 heures mpo namoni ndenge ezomona ezolenga koma mutu aye kopesa mbongo opesela ye makambo ngai nakende koloba na écran mbongo ebele boye mpo nani nabimi moto ngo vere aseka natiki mbongo soki ezalaki président chinois Combattant, bonjour. Président Gilles Bandekouakassa, surtout au honorable provincial. Papa Nzembele, Kalengaï, Azosela na Kassai. Alobi, baza mobilisé pe rola na hôtel na. Aza famille bato abomaki Dingombe. Ngola décembre na Mbujimai. Alobi na quartier Baliek. Alobi papa, yebisa président Gilles Azosela e ko kitana to meme na Chipoyi. Il de paix c'est FIFA. Combattant de liste na actualité politique na ngai na kolobela. Kana mingi te élection faut salema na PPRD. Balinga bachana un secrétaire ya PPRD. Lobi tobelela kango aw. Mais toyebi bien bandeko na biso mingi ya ba réseaux sociaux. Tozo pesa bino mise en garde. Parce que to moni quand même bolingi bosa la biso campagne ya mabe. Biso to parmi bato tobeleli même oyo tobenga mbongo na chole. Na kabal na bango toyebi bien basala oyo tobengi droit kano. Ba changer ba se déguiser. Baswani lokola baswani na muka c'est na seba préparer ba carte na bango. Biso ba combattant to kotana bango lisu likolo ya nini e? Lisu. Baso swana teza carte. Yaya. Badisira biso. Toyebi bien basango basala droit kano. Na droit kano Tshisekedi wa Mulumba la kisa biso po politique. Biso to metsa bango ba biberonte. Boyebete bisika bazali biso ba combattant to kotika bango te. To kozana bango lisu likolo ya nini e? Lisu. Combattant d'élite. Première actualité na ngai bolandaki mokonzi mboka na Tanzanie parce que lobi asongaki na mabele ya bakoko na ye lobi asongaki vers 18h osonga asongaki masoleza kitoko mais eloko ekamwisi ngai c'est la toute la première fois muku antombolo asali discours na Swahili bisika ozala tobetele quand même abo combattant il de paix c'est FIFA. A promettant à biso même la campagne. Alors bien tu as consala le plus moyen à Mekola, Minoko Nyonso. Yango na mona mokonzi na ngai soka lobi
olobaka Fatinchwa nazoka te Fatinchwa combattant wana biloko bandeko na biso na bandu bampangi na munu balobaka bampangi na munu il fallait komekola minoko nyonso itire na biso bakongolais toalaka na tribalisme te tribalisme bamemela biso epa baétranger bamemela biso epa ya bato oyo bayaki kongo na kimuko bato oyo baya na kongo na ndenge ya bilokosi combattant d'élite nakoyebiso ete tozala serein tozala soudé mobilisé comme un seul homme awa nazoyebisa yo élection ekota na PPRD bazopréparé candidat oyo akozala secrétaire général ya PPRD Maman Olive Lembe. Oui. Yaya nayebi so mbo asimbwa ba comprendre ete Zoé ba interpeller awa ba comprendre ete kanya na bango batiaki lisusu na senyi oyo tobengi ndeko na biso Mosengo biso touti ko dévoiler ba carte solobaki boy Mosengo akoza la candidat ya senité par rapport ya nini na sepelaki na papa Mboso abengisaki tous les confessions religieuses alobi bo pesa nga candidat moko bovanda na mesa moko tolingi te makambo ne fiske bato ya minute devant ba publicité balobete bango bamona lokola baza bato oyo balingi mboka koleka nyonso boyebaki basango bakendaki le plus loin ya kobimisa même calendrier électoral oyo tobengi ya 2023 eza luvuni bakanisi baza bango moko na Kinshasa mais babosani ete mboka oyo ezali mboka bilaka po ete Félix abima mokonzi ya mboka esengeli baprophétie ebima na bapaster nyonso. Oui, pourquoi bino bakoni ko négliger bango bolingi ete bomima le devant merci to comprendre ete il fallait kobengisa ba confession religieuse nyonso yango olandi Martin Fayulu aleli na munoko yambo alobi basango batrahi pourquoi batindi bango biso nde tolingi to bimisa pourquoi bango bakele le devant bona nata oyo tobengi interview même ya Chole auti kokita po a comprendre ete azali entouré na ba musulman azali entouré na ba oyo tobengi bakimbangisa na armée d'Isali na bato protestant na bato oyo tobengi église de réveil na bababa bato na bamandefu ebele soko meki aningisi mandefu boye alobi okosinga molimo azambe lobi bo yaya toyebisi osakana na Congo tozali na basali ya Nzambe ebele mpe bobosana te bizambizambi mpe ezali awa baula mpe bazali mpe na bandeko oyo tobengi ya banani bakitalise bango mpe bazali omeki okutani na bango bakobeta nzoto na nzo yaya nalobi bovanda calme mokonzi ya mboka epate même oyo tobengi monde entier parce que na discours nasalaki devant oyo tobengi Makufuli ava bakende kokunda ye yeba deja bakundaki elobi moto remplace eza mwasi na ye mwasi na azalaki oyo tobengi deuxième vice-président UDPS FIFA yaya Fatia lobi biso RDC tokosoutenir yo bino mpe bosoutenir biso papa ava Fatia kita oyo tobengi Kabila azalaki kuna na Jeannette mwana mwasi oyo ayaka nzoto akokuba alata basapato ya mokase ya bana mibali bazalaki kuna po bakomprendre ete bakende balandela mwa biloko na bango me Makufuli andimaki akopere na mokwanto mbolo po ete aluka moya livre biloko ya Kabila papa balakisi biso incité oyo Kabila tonga na ndenge moko balakisi biso stade oyo Kabila même wenze me biloko yango awa Kabila tonga te UDPS viva kombata pasaka mivelonga UDPS viva Fachibe na ba autoroute combattant mais lelo bolandi bandeko na biso ya S la toute la première fois mamondika mitu ya train balobi ete o biloko ezali ya Kabila te Kabila azali ndeko na biso te biloko ezali ya Fachibe yango nazoyebisa yo ici bientôt projet déjà mais espère déjà bayoko kita sur le terrain balandela banzela nyonso po moyen kocha oyo tobengi barai train wana babengi yango train moderne train oyo esalaka train oyo tobengi train électrique awa kombata nayebisi bino bozava Dakar ebele bakomitubela même na toilette yo kozala te ndenge oyemba nzembo na toilette soki ozosokola yawe
ebele bakotumela baloba mpona faci lelo nga congolais nakomi ngebungebu idps viva combattant pesanga vive elonga idps viva faci be combattant d'élite nayebisi yo actualité politique nde tozokende sur le terrain yeba déjà toboyi élection te élection tolobi ata lelo tozokende nango mais tozokende élection na bana il fallait to recenser peuple congolais tosala recensement général po ete toyeba bambororo bazali bana yango napesi mise en garde président J lobi bamembre ya présidence babengi ngai balobi oyo bauti koremplace wakabwanga auti kocompose biro na ye atiaka badiaspora mais baye kodécouvrir moko azali camerounais yango toyebisi yo balobi acomposé biro na ye atie 10 personnes mais abekisika bandeko toakanda na bandeko na biso ya badiaspora te tolobaki ete tolingi te bokoze cause oyo tobengi ya biselele oyo bandeko mosusu parce na terrain oyo ndenge tozokendele boyebe ete il fallait kozala lisu likolo ya nini parce que toyebi terrain oyo ndenge ezaleli il fallait mpe koasociaka bamembre oyo mpe baza sur le terrain po ne fiske bato babundaki na kishasa baza te tala tobundaki bopile boya kosala bavantire awo eriki ke yaya nayebisi yo tozorapele mingi bandeko na biso to boya bote oluka bo asociaka bato baa sur le terrain parce que boya cause touta opedre baconseiller ebele mpona manquement ya kozanga kobenga oyo tobengi bana oyo tobengi bato baza sur le terrain oyo bayebi baplan oyo ayebi azali congolais te oyo ayebi azali mororo oyo aflato na maloba oyo aza na maloba oyo tobengi ya aluka oyo abimaka oyibisa chintu mais ne fiske fo travail na bana mome na composition na ye aki azwi un jeune moko aza camerounais yango toyebisi yo ndeko na ngai bisika ozali tolingi composition na yo osali composition na yo bandela yango sino te tokobetelo sitting bisika ozali idps viva combattant d'élite yeba déjà mukwantombololere tozolobawa azali dans les mots parce que d'ici bientôt il faut qu'en Afrique d'ici bauti kopesa yo invitation à part invitation bapesi po qu'en Afrique d'ici bientôt combattant déjà RDC bakotisi yango oyo tobengi na monde ya Goa Goa papa oya nini mpona libre d'échange mpona fiske po toluka moyen to partager oyo tobengi mboka na biso na biloko ya kolia combattant d'élite lobi bayebisaki yo banonsaki yo lobi baconseiller chef de l'état balouwe na babiro baye kotala ete ndenge toanonsaki sur le terrain awa bomoni tracasserie ezozala na zandu bazobuka zandu peuple andimi bazala na kati ya zandu bazala libanda ya zandu mais tracasserie epa bapolisier ozomona mokolo omoni policier azotindika mama ne fiske bango bakomi kozwa bataxe oyo tobengi ya bamama oyo bazoteka mama wana eza parfois aza électeur ya muku antombolo yango toyebisi yo Chantini Ngobila makambo ozosala tozosepela nango te okanisi biso tozobetolo maboko te tozomona na yo misu na misu mais toyebisi yo tolingi ete otala nsima ozonga mo Ngobila ozoyebisa bato ke Faci aza camarade nanga keba yo camarade na yo camarade na musala yo keba oyebi bana bandala oyo ozoyebisa ke aza camarade nanga okosambwa Ngobila bafulu merci awa camarade na yo na poto awa te awa bokozwa bino nyonso frappe merci idps viva nazokebisa soi-disant oyo azalaki rapper babenge na koma Alexis Légal ozolandela makambo na biso makambo oyo tobengi ya Frère de House ozolandela yango te ya président na bino Camerounais oyo lelo bakomi kobundana entre ye na Muzitu na Fayulu lelo nazoyebisa yo baye kodécouvrir mine moko ya diamant baexploite yango na Goma mine wana ya diamant moto aexploite yango ezali Muzitu yango na 2014 yango bazosenga papa Jules alingi ete akita asala audit tolingi bakangela biso Muzitu merci Sénégal awa topesi yo mise en garde parce que tozomona ozotambwisa bavideo na biso parce que merci osala biso publicité wana ozosalela biso salela mpe bato ya Frère de House salela mpe Martin Fayulu oala question ete azali présent ya bapine idps viva combattant d'élite awa nazoyebisa yo
Mouko Ntombolo, awa d'ici bientôt gouvernement faut bima parce que awa di bana ça qui bino lobby, ba toilettage basili saki. Lobby déjà partage ça les maki depuis dimanche. Mais lelo Mozambo kazongaki lobby. Mais lelo nazo sauf imprévu. Parce que ozoka déjà filmé zobima. D'ici bientôt gouvernement zobima. So gouvernement bimi, musala na biso. Donc on soutenir on a parlé du peuple. Parce que yeba déjà privilège à Liboso et Zali Otobengi le peuple d'abord. Question na yo peuple congolais. Tozali était pour nous rappeler tous les ministres. Bazali bato babirote, bazali bato sur les terres. Tolingi cette fois-ci biso ba combattant to kotika la bango tenté. Biso ba combattant oya sali grave. Toyebi bien inde na biro na ye. Bisiko zali démissionnaire en désordre. Combattant d'élite awa pe to ko signaler tous les combattants. Tous à la mobiliser comme un seul homme. Komitika te toyebi bien na ba réseaux sociaux ba komi ko tamusa ba information. Plupart de qu'on a biso les ndeko Eliezer. Azolo bete banda kala bozala wala bozwa misalate. O na osalo eza musalo bien musalate. On dit to zalata. Ndeko Eliezer. Tozo répondre ndeko Eliezer. O tozo sala eza musalo bien musalate. Soki tozo lo ba poete. Merci. Lelo mweza Chine. Azo voyager na Mbujiman. Ona musalo bien musalate. Bazuye na biro wa awo bien awate. Toyebi son ndeko Eliezer ke na komimisolo photo no yakala bano yana velo na musaki ya munene bomema na mukongo mais lelo olinyo le capote le kibiso kobosa na te biso tozali ba kinois plupart aussi toyebi kin na ndenge osakana te toyebi ndego kitaka na Kasai ne baswa kayo toyebi pe ndego oya na velo oya na Kinshasa biso ku tomata na avion mais yo oya na velo na Kinshasa toyebi ndego oya katsa banzela te okita bandu lokoma na Kinshasa bisiko ozali ke keba Vengi saki ngai na plateau na yo na koyate. Désert na koyate. Tozo ko fula yo piège. Merci UDPS FIFA. Combattant d'élite. Awa na actualité politique na chité par rapport à ni. D'ici bientôt toyebi tous les combattants boz à la mobiliser parce que lelo déjà filmé blanche pour le gouvernement pour le longa ina suka. Merci. Zongi sa slogan oya viva elonga boto bote. Wana eza viva sachet pesa viva elonga eza biso. IDPS viva. IDPS viva. IDPS viva. Bonjour. Bonjour Lissousou. En tout cas, tokoti na kati actualité politique. Actualité politique eza kitoko. Ndeka papa tena banda webisa biso. Limbisa okoloba. Yaya tola ki za pêcheur azokende. Bonjour papa pêcheur. Bonjour. Papa pêcheur to moni na carte na yo awa. Oye kotala biso finale. Alors yaya, pompo la caméra. Papa pêcheur olobi ni yebisa mu kwanto mo mo mayo kanini. IDPS viva. Pêcheurs des marchés, les grands pêcheurs. Na musala ya pêche. Oui. Nanga mo na sali 45 ans. Voilà. On comment ministre ya pêche. Na musala pêche. Quand on te banaki pêche 1974. Bana 74 eti tokoma 85. Omoni muntu ana yebisa kabino. Oya pêche ki na ba mamiwa. Na batatiwa. Viva. De 74 jusqu'à 84. Bon, mon aki bino moko oba maso azobenga permasa ezalaka. Tozako lia Thomson te. Mabundu ya rouge ezaki na libanga na kati miso ya rouge. Mabundu fati. Faut ebisaka bango. Azobenga ngo mabundu fati. Voilà. Mabundu fati. Fati beton. Voilà. Miso efungwami parce que na kati ya ministère na biso kuna pêcheur moko azate. Danger. Le gouvernement bimité sengi biso ba pêcheur to sanini toloba. Yango tokolo. Kokota makambo ngo. Kota. Tolongwe wana de 84. Tokoma 2001. Bayaka
solliciter les pêcheurs. C'est sous forme d'association. Quand on a commis 2004, c'est ça, et Belbi. Et comme on a pochi, il y a Moutou. Tout le monde a malamouté. Donc, on a dit que Bamassoua, Nanani, la partie béton. Il faut qu'on mette les mamans comme quoi. Bapesi Massoua, est-ce qu'il y a pas de pêcher? Tu es bangoté. Tu es bangoté? Dénoncez bango. Faisons penser à Massoua, na bantu, faisons pas pêcher. Ministre de la pêche et élevage, yoza électronicien. Si vous avez pêché ndengini. Ministre de la pêche na élevage, aza électronicien. Comme vous savez, on a bango ndengini. Yamo tozo papa, on va y pêcher. Totia bango na musala, papa yeba. Na ministère de la pêche, mais pas pêcher bazate. Si vous musala, on a bango ndengini. Papa Sakona. Voilà. Panzanteke. Nakati ya Congo mobimba na kinko les gars ba pêcher bazate. To bandi ngoma litondele. Voilà. To longe wana. To zongi mo muke CPA ba pêcher bazali. To yana kinchuka pêcher ba pêcher bazali. De la rive ba pêcher bazali. Olongwana bazobenga elita ingelo bake campement ya Chanik. Na sœur Chanik to zobenga ngo nani elita tolongwe wana bazobenga kamanyola na parlement olongwe wana komi na Gombe ba pêcheur pe bazali olongwe wana ndolo OK nani ndolo okiti mongol olongwe wana o matiti likolo kuna ba pêcheur bazali c'est-à-dire na kati ya base ba pêcheur ministère ya kitakate ezaka baye recensement na bango basali recensement na ngoti esili bakei kuna bazwi bakoma ba pêcheur bazwi batimusu batie likolo ya ba pêcheur omoni nde bazoma mamboka elo papa pêcheur okomi président ba pêcheur nyonso ya Kinshasa okobanda kolobisa biso na karte na yo odénonce makambo ozoleka kuna okomi président ya ba pêcheur nyonso président parlement de boya ba pêcheur Komona ngai ezali Ngoi Mudimbi. Ngoi Mudimbi, président du Parlement de Bounion, ça va pêcher. Voilà. Ok. Dans ma vie, pêcheur est malheureux. Azo comme malheureux ndengeni. Parce que azo sala musala ya yemoko, azo ebate azo kende wapi, azo nga. Ba na recensement na bango pesa 2000 bo pesa 2000. Ba komi ba komoti esili, ba zongi na kata bureau ko tukuna négatif ata pêcheur mo azaki. Pêcheur azo zonga kana malheureux. Mansona ba charpentier. Quel sabotage. Ya mwana na senga na papa pati béton. Yoka malam. Benga kombo mukwa ntombolo ko. Mukwa ntombolo. Béton kaye. Il est passé viva. Faut qu'on la vérité. Merci. Ça pour la vérité dans ma vie. Quel ministère ya pêche. Voilà. Badana quand tu kuna badaba pêcheur té. Badali support. Ba pêcheur badana c'est badaba maléré. Dossier oyo eza papa ici la lingete. Mukwa ntombolo. Si la lingete kende o inspecter na pêche. Tina C. Ministère la pêche. Dossier angwana. Kende kita na base. Bandana na kinchuka pêcheur. O commune bazobenga commune Ngalema. Bengisa ba pêcheur nyoso yoka bango. Okoyoka ba vérité. Oui. Soko aujourd'hui likolo impossible le côté. Olonga wana kita siko na kata ndolo. Kutana na ba pêcheur yoka. Ba pêcheur badaka teke na kinkole, ba pêcheur bada partout. Biso pense les choses alinini. Tolia Thompson na mboka na biso. Mabundo minene wana na Tokei to banana ni escapa mbise ezali belé na mwanda. Tobandi na mwanda banana. Olongo na komi na Bulambemba. Okomi na nganda ya Kimwabi. Okoti na Katala. Olongo Katala central. Omati siko na boma. Banda wana mbisi ezali ebele.
mais bapêcheur baza te tobandi mwanda mbisi ezali ebele ezosenga bapêcheur bazala mpona koexploite mbisi eza teke bato oyo aza journaliste mais batie ye pêcheur okolia mbisi te okolia mbisi ndenge nini yango nde tozosenga recensement ya bapêcheurs na base kita sur le terrain yo mokomisina esala nini emona si yango tolobi awa efo recensement ya mutu nyo tokobandela bape Ok, merci beaucoup papa. Silise sikoyo, bon lobby, okobanda koya okomi président. Na koshukisa pêcheur pesa utile na frontière ya mai. Mais wana zali. Ah, merci beaucoup. Bande konanga nyonso ba diaspora. Bino boza kuna. Botinda ba bateau de pêche. Botinda ba équipement. Président parlement yeyo. Soki ba équipement nyonso ya pêche eye bandobo. Tokopesa ye. Alita chamala. Mama Brigitte Mwanzaka beya. Sikita muchachino. Bandobo na ba biloko na ba filet. Eya, président ye. Merci. Chaque jour président ko banda ko ya. En tout cas, tu mettez le papa pêcheur ma boko, mettez le papa pêcheur ma boko. IDPS viva. Ngai na sepeli eloko moko na soulever et pas papa. Eloko moko na soulever papa ezalaka oto lobakawa. Nazui pas papa eloko ni papa lobi bake kozwa batu baza ba pêcheur te mais batie bango kuna. Ne oto lobelaka wa muko tombolo. Donc chacun dans sa fourrière. Voilà. Net ministère ya pêche na élevage. Il faut mutu opena ayebi ko lever, ayebi pêche. Tokokuta na baka oyote. Tokokuta na baka oyote. Na pèse exemple atala papa Jean Baudouin Mayo un avocat pile simple. Mais ma pèse yé budget. Comment ni protocole de continuer budget. Donc continue à actualité politique Fatibe. Donc continue sur actualité politique puisque Zimbabwe a outil qu'on coopérer na RDC faut libérer nous. Fatibe. Bukishibe. Zongi ça slogan Fatibe. Moma Ibe. Bukishibe. Les grands esprits be. Pourquoi tombe nous be. Le président le plus gossot du monde be. Le président le plus géant du monde be. Beteli papa wana maboko makasi. Wana samukishi. Yaya tika baby so tokumisa malgré ta information zoluka mais tokumisa pe Fatibe. Papa lo bakana ete. Bino bolinga baba ndolo ba mingi rais orgue rais autorité morale lo comme autorité imo. Puisque na minute il faut comprendre. Bolandi même ba information ba lobby Hippolyte Kanambe abomi président ya Tanzanie. Bisoté information. Na pesa bino information moko wa l'air azo uta Dubaï après avoir conversé mbongo na compte ya 5 ans. Kabila il fallait qu'il quitte la carte à Tanzanie. Président na lobby niet pas ici. Pas ici. Fatibe. Fatibe. Bukishibe. Il faut boyer parce que politique est zawa puisque on surtout bon na Kabila zo sala. Ezaba jeune. Biso toko dembate toko prêcher kaka politique ya Fatibe. To continue l'actualité politique. La mouka déterminée pour une guerre contre 5. Voilà. Aux confessions religieuses. Qu'est-ce qui se passe papa yaya ndeko nanga ina ebisakayo? Omoni papa moso alukinde makambu. Kofanda kolobaka kaete ba chef ne sorti ya ba confession religieuse. Bo fanda bo trouver délégué moko. Aya. Nazo ebiso na ba bape akoti makambo. Ba joba na sugi lokola ba rase lokola ndeko na biso ocho weya personnel fumu sabata. Ba tla nini wana bango pe balobi to koti makambo. Na bangunza. Puisque il faut comprendre qu'est-ce qui se passe. Quand le bandé a déjà bamoni, chaud les amis tout tito la lobby, ngande fona sala. Papa avec nous ne peut être à la lobby, washimi. IDPS viva. IDPS viva. Fatibe. Papa mou na lobby washimi. Okosi. Binoté. Puisque na minute foyer ba 5 nani la muka azako boya
Senko pourquoi atali alobi maintenant et résultat en 2018 pona la muka bango balo babongo Senko ayebaki vérité na gagné donc muto gagné pona bango eza Martin Madidi alors il faut oyoka ke bango pourquoi bazo boya Senko balobi pour le moment to boy Senko ceux qui bakoti makamango to sala guerre yango na nde omoni na ebisaka bino awa eza problème ya koyeba nani akozala mokonzi ya seni tout est consort après avoir rejeté loi ya otobengi nani otobengi o bapesa biso malonda il faut ce qu'on comprendre seni il faut ekambama na muto azali naître ya société civile ndango no moni balobi église pour fanda bo sauver solution bozande ko aider peuple boyete pona ba intérêt personnel ndango no moni na braza ya sans te mentir ça soit boya lobby même na comptage église catholique oui merci ya bino bobo ya makambo église catholique mais oyebi Caleb bakangeli wa président j'ai appelé ça bino information solo Caleb bazuye kuna na Senko Fachibe yo ça na politique amu IDPS viva ah nazo yebi sabino ezali sans formol mais tellement que boza bato église catholique boko comprendre place soso ken Caleb aza muto asali ba enlèvement ba torture arrestation abomi batu mais yo moni siko ba sangu na bino wana so ba nani baza ko protéger Caleb mais quand bazo lancer vie de recherche biso pe to kotiye na kati ya Senko tolo bate so aza muto église catholique lo ngande akimangisi baza ba wakenda baza bato papa avec muguna baza ba musulmani pa baza kitawa la toza Isoma kitawa la toza Isoma kitawa puisque les deux sarabino bon mon abaché comment ça fait-il que Senko atiki Bible a commis quand on a fait des routes il y en a sabino verset à la lycée sukunate et puis etikale muke maman légionnaire à Colombo etikale muke maman mwikaza catholique etikale muke lo abeta subiya la te radio wana beta wana ba individu na watikala ba individu omoni mikolo ya kasala kaboy atiki yango IDPS viva yango wana leo tolobaka toza koluka ke na église catholique te ba individu wana baza kokamba église bazobebisa verset eza lisusu te ba verset biblique recommande à l'Éternel ton sort, aimez-lui ta confiance, il te donnera ce que ton cœur désire et ça l'a raté. Kuna, comment t'as fait des routes, proposition de loi, il y a élection, proposition, un sango, oyo qui se respecte. Il y a un sango qui se respecte, papa nangai. Quelle est une église catholique, mais moukolo qu'on comprend, tous ça a raison. Okopé sa fatigue, mais toi raison. Puisque Yenanga Zawana comprendre que l'église catholique et trahira papa nanga bandaka. Na longwe nanga l'église catholique na kenanga na filade. Azo bokonzite. Fatigue. Toujours dans quatre actualités politiques, la population basa cause la gouvernement. Mukishi azonga kilobi. Eh, lobi na baswa. Donc les grands esprits ayakiwana na minute foboyeba. Liste déjà est bien classée. Gouvernement est à c'est la wanate. Assez à que gouvernement est à ba guerrier. Il y a pas warrior. Alors vous devez comprendre. Ceux qui m'ont levé déjà ba warrior. Papa, il faut comprendre que ma camion surtout les autres salama, yende mutusko classé. Ne a copé sa casse à nani au porte-parole naie, à l'équipe, à Betty Yango. Ne siko dans quelques heures. Dans quelques heures, cela veut dire 2 ou 3 jours. Bokoyo ba déjà autobengi gouvernement. Toujours dans quatre actualités politiques, Augustin Matata Tampon ont choisi dans quatre Guinée Conakry. Boyoki Matata Tampon ba choisir rien à Guinée Conakry. Pour la meilleure gouvernance à Saliawa. Les journalistes ya Radio Kapi, aye kotuna, Augustin Kabouya mes dossiers a mis l'école et Kendawa. Ote nenga zana kotuna ngate, pourquoi
parce que baekole wana totonga yango pesa biso effectif ya baekole bino botonga nazoyebisa yo matata mponyo stupéfait moyen ezongisela journaliste réponse eza nde journaliste aye kotuna ye lisusu papa Augustin matata mponyo ndenge oza boye eske okobetela biso bilan puise na kati ya république démocratique du Congo basepeli na yo te mais comment ça fait-il que na Guinée Conakry baza kosepeli na oyo tobengi gouvernance na ye nde alobi wana nga na yebi te nde nga na kotaki soki na 2012 peuple congolais abanda kosepela na ngai abandaki kolinga nga naza nde bayebisi ye yo oyaki na bokonzi bapesi yo makambo ya bukanga lonzo lelo tomoni eproduire eloko te apart oyo ya Fachi Béton eproduire 6000 tonnes. Vous devez comprendre Fachi quand il part il réalise train na yebisaki bino oyo yaki ya sika en sachet eza babiloko ya modernisation yaya soki oboyi Fachi mélange avec kende puisque awa na minute oyo nayebisaka bino chaque fois le pays qui a été détruit pendant 50 ans comment bakobongisa yango dans 2 ans 3 ans et puis Fachi aza na baton magique ta kobeta donc nous avons le droit na pouvoir ya koaccorder temps makambo ya baélection ozo yango yaya nazoyebisa yo ezali pula ya kobosana zele okoyoka bosana pula wana ya baélection nazoyebisa tout d'abord déjà bosana pourquoi okoyoka guerre entre bango na bango et puis loi oyekoya pour opposer en République démocratique du Congo ça le Congolais de père et de okoya ndengeni et puis place bakangela batobele ezali place ya recensement boto bote bato belé net bader takanji ngabalobi beta place c'était wana de place à matin ma fayulu bakoya tout la musi yaza mais yo za étranger balobi yako c'est recensé oye wana babandi ko lakisa déjà que oza la police pe wana tika yo Fachibe kama toujours na kati actualité politique Papa Mbosso et Bahati Lukobu chez Ambongo auti koloba alobi yepe asepeli puisque à part dans makambo la fidèle catholique azape homme politique yo kambongo Ambongo te pardon cardinal Mosengo voilà c'est bien lui le cardinal Mosengo auti koloba dernièrement alobi puisque ye attention na ye il faut comme mokonzi ya seni yangwani faut bolanda même bato ya pepe de plan na bango landa jeune moko ya kanambe constat ina ywana appelle chevalier alobi pona bango baza ko proposer auto bengi Mosengo nde na yo kisiko Mosengo ye moko alobi andewo ya kozana fidèle catholique ngape naza homme politique ya mboko nde nazo ebisa bino nde yangwana nazo ebisa nde nazo ebisa bino soki bomoni siko Fachi akotisi na dictature bolo batereza mabe puisque démocratie le moko il faut ça na pilipili boto bote sasuye wana mutute aza kokoka sasuku na église catholique mango baacha puisque bamoni Fachi trop bon trop couillon toujours dans quatre actualité politique et dans les prochains jours Ambongo Frigolin c'est vendredi devant ba député il y division sociale yaya akozala kaka devant ba député na ba sénateur ya église catholique oh mais oui c'est vendredi le 26 Ambongo Frigolin yemoko akozala devant ba sénateur na ba député nationaux ya église catholique kaka alors vous devez comprendre batona baza la division sociale l'air Fachi zote biso unité bango baza koya na division sociale comment ozo yamba kaka ba auto bengi ba député na ba sénateur ya église catholique donc bozana plan obino il fallait bo organiser yangana tozo kebisa ba anti valeur na union sacrée il faut tokebisa bango pourquoi tomoni bato mususu bazoya na bakwa po babebisa alors tokebisa na muko tombolo biso toza toujours ozage lisu likolo ya lisu il n'y aura plus le coup d'état bocholanda ote na juin wa il faut basala coup d'état mboka muko tombolo moyen kusala coup d'état ezali pourquoi parce que na minute Félix Antoine Tshisekedi osala coup d'état chile na terrain moko bete mama be bochokolanda ba ebisibino oh les jours na juin batu oyo bakotaki na côté à Tanganyika ozoya kotisaki babanda ko préparer basala moi kubo ceci cela naza ko yebisa bino et puis na tondisa mina esengo pourquoi Félix Antoine Tshisekedi Chilombo sécurité na ye ko sala ba jeter pour le moment na solo la kina moko shikata na ya lobby o sali ba jemi chopo libanda shikata na ye côté tokendaki na
pour inaugurer projet Chilejelu ya papa Tumachikela na terre jaune. Là tokenda ikuna poto inaugurer projet Chilejelu na ezupe occasion ya kosolona na auto bengi shikata. Abi papa yori yebisanga na biso puisque toyoka kanungulu pe moi alobi keba ko poussa na te ndenge zawana. Donc ceux qui poussani na moindre pépin okozambumande en désordre. Nde ya wana na ekotuna mais par rapport nde toyokaka et Félix Antoine Tshisekedi échappé à un coup d'état robose alobi fanda nonya Afrique mobimba mutu babatelier kitoko aza Fachibe l'air Fachi akenda ki pona chité na 74e sommet ya ONU boyoka ki Fachi atelemi liboso ba décideur du monde ayebisi bango na matia wa cher oyo pa maté na mati pona yebisa bino vous les grands décideurs du monde l'air bozwaka ba décision wana il n'y a jamais eu un président africain au fait atia accord na yewana ndesiko président ya ONU atelemi à lobby il y en a aussi le président africain ba yawa me batikali kolobate mais ndengo lobeli yango banda lelo okomi décideur du monde un décideur du monde akosala IDPS viva! IDPS viva! En tout cas, makambo eza kitoko. Tozo sakola sango malamu en tout cas makambo eza kitoko. En tout cas, to sepeli ndenge président chinois atola bana suka awa. Il faut osala coup d'état. Coup d'état, il faut seulement opposer la relation na comité international. Bango nyonso oyo ba préparaki na catholique, na ba politicien. Et si la raté ça ligne, yango comprendre que na 5e mois, parce que ba keto non, to sala coup d'état. Papa coup d'état égalité. Nous to sala coup d'état na katamboka o égalité. Biso moko peuple congolais, to sali sur l'école ali. Yango comprendre le lo ote ba su Fachi Beton, ba tie les décideurs du monde. Na kata G20. Ba tu G21, ba su Fachi ba nieti ki a commis G21, moi copé na kata décideur du monde. Si koyo yaka, OK ko sala coup d'état. Est-ce que bokolonga? Yango so comprendre loko, et so pesa ki pelekes na kata basango. Et loko ni basango baso luka. Na batala la baté. Et loko ni basango baso luka. Basango baso luka toujours ba pouvoir. Et puis basango baso luka toujours ba minérer. Na kata est parce que ba français, ba belge, basango eux, basaki ba contrat na bango na ba français na ba belge, nenga o ba commis le hôtel. Bayebaki na Fachi Beton akotika pouvoir oyo na ba 2020 nde Fachi Beton lelo akomi oyo ba 2021 basango na ba français na ba belge ezosala bango peke c'est parce que basalaki ba contrat moko ya makasi epona ba minerai na biso na kata est boki tchachomba na bakangi ye tchachomba na za arrêté tchachomba na za arrêté parce que ya sa fournisseur pe numéro 1 pe ya rébellion na kata est kuna bato kanga ye bakutela ba atangi na ba abeda chu atangi na quelqu'un va musicien bangona baso fournir ba rébellion ya makasi et puis baza ba boulou ya ba minerai na kata est tchacho mbala leki na poto na kata est bato kanga kuna bato kanga groupe rebelle tchacho mbala kati wana siko bato ba konti na kata ya ba konti na kata ba Jean Hall parce que baza na souci peuple congolais yango so comprendre que non et c'est quand to wuti na bango to komi pe to so kende awa et comme il kama god le virage et comme il kama suka yango comprendre basango baso lukaka ba patasi ba patasa baso lukaka ba patrisa makambo mais na so sabino que na so sirebino tango union sa keso bima o pesi moi ça nini o komona bato ba kopaka tambango bango moko facha c'est na liste ça moulai pe liste ça munene ya ko kanga ba criminel sommet de l'état tango nous faut comment so bima papa to ko kanga bango en désordre même moi il rapport à ma ping auto so ba oyo to chango kata o ko comprendre même nouveau Congo o comprendre même ba ministre kala o comprendre même ba député kala papa na liste ya rapport à ma ping to so qui peut bango te yango moni mu ko to moni ma Fachi Beton alati casquette mususu même na kata union sacrée même na kata union africaine oye mele moni ba pesi Fachi oye ma bongisi ni ba bongisi pour na Fachi papa ba ko tuna ngulu nous sommes Fachi très fort na ba to auto so que na kata mboka boza to comme à la fin du mois 3e mois to ko ta début 4e mois beaucoup moins changement na kata Congo changement total na kata même on so ko ba rebelle so ça ma kata est kuna déjà ba abeda chou ba tchachombala ba plus de 7 personnes y complicité na ba général